Deuxième, quand il fallait, na betele fallait ma boko ma casse ngai. Ba joueur ko ba kokité, ko mema kombo RDC na CAN. Na entraîneur na bango, mais il y a même kombo RDC. Na betele ma boko na féliciter ma casse pena. Mais koloba ke à part yé mutu musulté, wananda lobi mabe. Na bango. O ba kima biso na ngakati na yebi bango. Oyo balijwa ba makolo ngombe na yebi bango pa musée. Oyo bakaboli ba $10,000 mikolo na yebi bango. Siko tangu via do salemba otanga ba kombo les mêmes ba kombo wanisho. Na sani. A raison, côté ba qualité aza na raison. Aza na top nan lelo na Congo. Aza na top et puis à ça le spectacle bien à yemba bien aza na raison mais yé kakate wana ndé na boyi. Côté wana aza pena bon a ça spectacle kito d'ailleurs pataki bat nanga moko ay pataki nga na beta mabo mais so balingi alobage à parier mutu so date wana ndé na vino wana des erreurs fallait ko rectifier le général de fa akufi bobimisi $49,000 le fombone na raboyi na piéton na minito na carte gouvernement botala boyoka sur le fombone akufi boya bosomba ba cercle ya cher bosabani quelle façon de diriger donc on peut ba ko zo pe ici Romboda inaza basali chorégraphie bien na stade banga betela ba maboko. Donc, au Zamboga artiste, pour sous-estimer, pour minimiser que Congo matotikal kan artiste non. Aza bon, aza na top, beta msane bien et puis ça la fierté na biso. Bravo. Et surtout, wana nyonso, ngakuna conseiller bango ba vanda bina na ndako, ba tika na presse. Makamana bango se bani, ba vanda bango na parler. A tout ça les défense en dernier zo bimi sabino kutumabe bimi sabino pe maele muke vraiment da conseil quand maele les ont créé problème mais c'est normal $500 au betité so au betité au ça faut son ça donc ça on a sens té nga conseil na opé ça batika na na presse. Amis internautes, merci à tous les chevaliers et chevalières de la plume ici présents. C'est toujours au nom de l'association de presse en ligne du Congo, APELCO en sigle, dans le cadre de cette émission, cette conférence de presse qui est dénommée, intitulée Face à la presse, un concept de professionnels de médias en ligne qu'on a mis en place. Ça vous permet quand même d'avoir les informations fiables et nettes à ce qui concerne l'actualité culturelle, politique et tant d'autres. Et aujourd'hui, nous avons reçu pour vous, lui c'est un grand, un auteur-compositeur. Il est aussi arrangeur de sons, un ancien de la pire Bakuba, du fait Pépé Calais en Pagna. Il s'appelle Godé Lofombo. Personne n'ignore que le mois passé, on avait un grand problème à ce qui concerne l'obsèque de l'illustre disparu, le général de FAO. Il paraîtrait que Lofombo faisait partie du groupe qui ont détourné $25,000 qui a été offerte par le gouverneur de la ville, Jantiningo Bilambaka. Mais avant de lui donner la parole, je ne suis pas seul, je suis avec mon confrère au nom de Cax Kadima, à qui je salue, Cax Kadima. Merci beaucoup et merci à tout le monde, merci à tous les internautes et merci à tous nos téléspectateurs, merci d'être là. Aujourd'hui, nous allons recevoir pour vous Godé Lofombo, l'ancien de Empire Bakuba. Nous allons savoir beaucoup de choses, j'ose croire. Il va bien répondre à nos préoccupations. Restez toujours branchés et abonnés dans nos différentes chaînes que vous nous regardez. Merci. Merci, moi c'est Junior Moyoabou, l'homme à la tunique de plusieurs couleurs et les moindres de tous. En respectant nos us et coutumes d'entrée de jeu,
Je salue déjà le président Lofombo. Je vous demande de rester toujours scotché, cimenté dans nos différentes chaînes et surtout que ça sera bilingue pour permettre une meilleure audition à qui que ce soit. Président Lofombo Mbote. Je crois que c'est pour la toute première fois Toyambo au nom de l'association de presse en ligne. Je sais que ce n'était pas facile. Tant on a Comélio, tant on a Bengio, tu avais quand même des doutes. Pour nous, journaliste internet, Sanga. Ni ne bombami na simaona ngana ebiso et le côté bombami to aka na besoin biso to pronara sur l'éthique na déontologie ba rumeur etamboli mandalobaki waze kwa lobi adrisha lobi to aka même na besoin to yoka yope oloba mais d'entrée de jeu na pesio quand même temps au se présenter pas batoyo ba yoka okala ba mona okala ba misu batunara lo fombango akenda wapi bamisu balobi okomano sa na radio RTGA bamisu balobi okomano sa na studio ya RTGA mais Lofombo qui est d'abord Lofombo et puis Lofombo azawat. Merci eza esengo pona nga na remercier bino appel ko oui na remercier bino pour lelo na face ya public ba otala nga de partout na monde pour bino bolingi pour bino bobule kobanda Lofombo naza congolais de père et de mère, né et grandi na Bumbu. Mes parents nanga baza bata Congo central. So na ko kende loin bantam. Ba matcha volume volume na ser. Mes parents nanga bata Congo central. So na ko kende musika bantando de bango mibali. Et na koli na sali école primaire nanga Saint-Jean-Baptiste na Bumbu. Nake sala secondaire CO na institut Bosembo lelo institut Makelele na Bandal na sali humanité na nga na institut Mbaki pa na obtena diplôme na nga en pédagogie générale et pendant tout ce temps na zaka peka musicien donc na combinaka classe na musique ezaki moi facile pour grand frère na nga propre azaki de musicien Chora Mbemba donc ba parents ba compliqué nga penate et tant na yo koma na oui na 6e des humanités na côté empire bakuba yangwana et permettait que soutenir continuer ba chic na koma mission tile et puis père ya ban ebele et puis marié père ban ebele maman moko ba maman ebele bana nyonso na maman moko et puis lelo maman na tikaki biso et na bali famo naza na lelo siko. Merci beaucoup. Je vous signale que nous sommes dans cet espace qui est offert à travers ces grands mécènes, Major Bissadi Bizolo, Zolo Flat Hotel, les amis de théâtre. Les amis de théâtre, là je passe la parole à Kax Kadima. Merci à tout le monde. Maintenant nous allons passer à nos séances de questions. Je ne sais pas s'il y a des journalistes qui peuvent poser déjà des questions. Le chevalier de la Cour. Nana Sangara. Oui, bonjour Président. Bonjour. Oui, je me présente d'abord, moi c'est Nana Sangara, autrement appelée la tigresse de la presse congolaise, donc la chaîne BCK TV et puis Vision officielle télévision. Question nanga préoccupation nanga mingi ezali par rapport il y a 25 000 Toyokaki, 25 000 $ et pesamaki ba musicien bakabola. Koyoka na kati toyoki président Wazekwa a lobby incorrectible atangi Lofombo atangi Adrisha azaki na kati boza ba incorrectible bino so ba pesi bino mbongo boko bimisango quelque part au monite que na ndenge pe alobaki ya ba incorrectible wana et koki mwa kokitisa no po mutu mususu pa za na posata mususu ya kokopere na bino komona ke okotrahir Voilà la première question. Et puis, deuxième question, par rapport au monde Empire Bakuba, le loto président de Fumobini Saka, album Moko Yasuka, si je ne me trompe pas, c'est déjà 3 ans, au Toyo Kakadu Susuke, musique qui a président le Fumbo. Empire Bakuba, aux Amouana, au Banda qui est pas y a Pepe Kale, loco la Mouana. Mais le loto histoire Empire Bakuba et Salaka. Est-ce que le président le Fumbo, Bakba pensait de sous lobby pe Bakoyoka, Empire Bakuba et Salaka Kalepa, il y a président le Fumbo. Et là, on nous a merci beaucoup. Merci beaucoup. Question Moussous. Qui d'autre? Notre question. Question.
Hormis au Nana Tuni à Empire, à Tuni à 25 000 $. Bonjour. Bonjour. Jordan Loubakou, Maïle et Télévision. En tout cas, moi, mon attention est plus attirée côté de la mort de notre confrère, je dirais un grand artiste, votre confrère qui est Kaska Soumou. On a constaté un peu de négligence pour les Aliouans. Le débit à Dey, à Général Kassoumou, comment je dirais, Général Defa ou Atika Kibiso, tout le monde qui est musicien, négligé, mais quand on a attendu, le gouverneur à s'impliquer par rapport à Yambongo. Les musiciens sont vraiment ébélés. Aujourd'hui, on a disputé un détournement. Et on se pose la question, jusqu'à présent, ça ne fait pas vraiment de l'ampleur. Or, Kaska Somotoye, billet à Beta Chanson, et Kanga, si ça veut dire, qui a attiré d'ailleurs l'attention de notre ex-président Joseph Kabila, de savoir qu'est-ce que cela signifie, si ça veut dire. Mais maintenant, vous godez le FOMO. Kaska Somo, je ne pense pas qu'il y en a un beau sanier. Quel est votre rapport, quelle est votre organisation par rapport à Yamatanga Nae, Nengi Zabi préparé? Je n'ai qu'une seule question pour le moment. Qui d'autre? Troisième personne et puis à répondre. Bonjour, je me présente Sandrine Mongoza, Bundesliga. Question de la Koye. Comme on fait ça qui est 25 000 $, vous allez qui n'a cadre à matin. Et comme il y a une balle au Kaboula, l'idée on a au Kaboula, on comment se défendre dans l'année. Je sais que le président n'a pas de quitté. Vous n'avez pas de partager parce que matin, on a parfois musicien. Et comme il y a un niveau au Kaboula, on a 1 000, on a 8 000, on a 5 000. Comment il y a un niveau on a Merci beaucoup. Président, répondre déjà. 3 personnes vont poser question. Tous la tourne sur. Président répond. Nana Sangara la tigresse. Merci. Nana répond Nana Sangara la tigresse. Nakolubana nous isa trahison te. Omoni toza batu. Mutu na mutata na éducation na ye. Mutu na mutu auta de quelque part. Nde toza boye to reflectaka image ya baparent na biso. Parent nyonso tanga bota mona na ye akotisaka mpe mwa ba éducation de base. Ndeti nga parent na ngai yebisa ngai oza na kombo mbemba. Mbemba wana eza ndeke. Mbemba na français bato bayebi eza aigle. Donc nga nde naza boye na mbemba. Kombo famille na nga. Do tokenda na likolo père alobi batela kombo na ko salira ngota mukomo. Do na koli ne lokwa na nzuto na ti lelo. Soko yelinga copie ya mabe. Copie ya mabe. Un na okota kutute. Pona koyeba déjà que kopo oyo soki yindi et ko salir kombo famille o papa na nga peksa. Et puis cop mususu yo ko banga na trahir yo. C'est que daka kopa mabe. Kopa bien na limite yo yelinga kopa bien. Na bimi na ko na kebeta ngoli solo. On est aux trahison. Trahison aux alaka, à ceux qui ont copa mabe na okota kango jamais. Donc on a une question ya Sangara la tigresse. On a au Kabola 25 000 $. Bon, wana na okota ngo pena na mosindo te po na yebi li solo na te na zalaki ni na ebandeli nango ni na suka nango. Mais o na yebi na tali pe ngape na ba TV na yoki pe ba audio ya bato. Mais pour la précision, on a vice-président à Imiko. Na moment wana mama ezo sala. Tango Adrisha Benginga. Wana no ebimite. Adrisha Benginga coach. Mukunzi ngwaka na due koke ba komi na kombo na biso Imiko pas gouverneur et puis gouverneur abimisi 25 000 $. Est-ce que yebi yango ngabi na yebi yango te? Ah Adrisha, est-ce que vous en avez preuve? Aibsinga coach na zana ba preuve. Ngana ibise yo ebinga ne na marchaka nga so ba preuve ya lito kende babi yo na yebi yo yango na taw na yepa na yo tala ba preuve yango tana moni benga keza ba ya solo directement na démissionner lelo ka liboso na saki yango na kena groupe na biso Imiko na bina bango banda lelo na démissionner puis na longoli confiance na bureau
bureau o nangamo na ki vice président donc elo na saki ya ngwana et puis le loto uto yoka ba voice ya via Dio Salemba a confirmé que bon na dange bimaki ba senga ki $25,000 mais azwa ki 18,000 kaka tant azwi 18,000 abimi libanda avanda boye bato bango ba memaki lokola ba poids lourd pour porte gouvernement ko ya bakota bien ba yeko exiger ba pesa bango pe ba mbongo yango moni bimike ba kaboli mbongo via Dieu ça préciser que bazwa ki $1,000 na mo donc vérité nga na ebi yango na menga na kumisi nzambe po na belaki so na zaki pena na santa bien tamsu ba nga zo 1,000 wana te po ba yebinga ato zana no alinga zo 1,000 yango te bon nzambe ka salaki ke kopango ebanda pena kala bato tout bomuni batangi bakombona kopona ya kala ils sont là na kop nyo so mbongo bazanga ate ba spécialiste ba s'organisado ba pena makasi partout mbongo ezalaka biso sutuka kaka bakaboli boy tant on vérifie ba kombo bango kaka bongata na tala ilise wana na moni kale memba tuka na kamo ina ngate wana pona maman la tigresse Sangara et puis son azui il y a Jordan Lubasu Empire nana question nana musu empire zawa empire bakuba ngana zaki musicien kaka bate bebe baye ba empire bakuba zaki ya batu misato ezali ya pepe kale mote d'autant pepe kala kufi mi balé batikala baza en vie président Papitex na président Dilo donc bango nde bosala fort appel ko bobenga bango bakoyebisa bino empire eza bazali président Dilo avandaka wana kin président Papitex ana Paris donc ngana ika mosali kuna na réponse à opesa te soko empire ekenda mais nga lokolo nazalaki parmi ba caché empire nazo bunda na auto sala 20 ans na orchestre nanga esimbaka te ti lelo nga loba nanga vérité nazo bunda pona nini bato kaka boyoki batangi bakombo wana basorganiza biso tokosaka na mbongo te basala clique na bango donc tous les makambo mbongo bango kande bagera bango kande bazalaka yango yoka bango mi batunaka est-ce que bango babetaka wapi lofomba babetaka wapi mena obeta wapi na mbongo te baotokabola $10,000 ya sokoda bango bazwi biso ozwaki te bakaboli kuna mbongo matanga biso tozwi yango te ba 1000 boloba na orchestre na yo telema nde na koya face à la presse nde bino mongo yebi tango benga kuna banga ina bina oya te na mbongo te na obana nde nini nde bozawa ezaka so conférence de presse de sili faut kopesa quand même ba transport ba retour ba biso tokoka makambo na te bango ba s'organiser ma tout ce qui est mbongo eza bango banda Mobutu oye na era musée bakabula balokolo moka ngombe bango kambazwa bakombona ka bomona olongwe na musée oye na rais bango kaka tanga na age na ngabo na ebiki ngakati te poni soka président bengisi ba misene ngakati biso to force to kende ba olongola bino ka masolo ze be na ebite so bona tana ko betela bino beta jour musu to zui eko rais azobengisa ba musicien solar bango na kingakati biso be to zui eko lokwa to zui eko faut quand même tout ça là Adrisha a coopéré bien à Mère Tchala fongoli lié abi eza solo président na besoin ba musicien réunion mo dans hôtel Venice na ebi ke bino ba yipsi bino te mais boya ka bolo bateke nga po biso to ka bata polele na lobby ngo biso pe ngai tsaka Congo Adrisha tonton lai to bengani to bimeli bango na réunion on peut vous pointer en tant que musicien tsaka Congo bona ebite ke tsaka Congo za musicien yemonde ka pema et ça la po musique ya pema ngamo une na bwena na pema musique eza pema tsaka Congo pema ça la a créer artiste en danger na mais et ça la est bien pour aller la rango et puis aider la rango biso to bengani to bimela ba vie na biso ba batami na Venise ba ça la liste
na ba numéro ne ba okene pas rais babata mi poani po bebi ke pa mokonzi mbongo ozala biso to kozala kati biso siko tanto koti réunion bebi ke bakati réunion oh o bon to silisi to panzana ngana biboko sisa boite biso yeka siko bo silisi o me petit bino boza abonné biso bité biso ba sineli biso ke boza awa yango to yeka même to yoka makambo osala ba on va éviter que to yebi ke za lisa ngaka to va na biso pene oh ba vieux pena ba panzani ba bimbe libanda biso pe to bimi ba matina bakar ngape na matina kar seruana po biso pena clique na biso ne na auto sabino la rezate tous les masolo mbongo biso ba écarta biso daka na talent et puis ba yebi ke talent zali ponga nde toza boye bo kangelanga sikoyo awa opesinga ka machine na wifi na DSLR moko na trépied okangeli nga bopesinga ba LED na obimela bino après quelque temps na nzembo esili c'est-à-dire na beti yango na programme yango na yembi yango na bini yango na monte yango et puis bokelekisa na batele mon niveau na zaka nango bayebi ke muto ya kozwa na mbongo te clique na nga ona zaka na bango ba Drisha ba Sampayo ba Gimole ba bon chanteur or parmi ba vie na biso ebele pe bana ba mbongo ba pe na ba succès mais na musala na yeso kaza chanteur ke ba omona pe ba classé boye akekota 500e mais bango siko bazwa ba mbongo ba s'organiser biso tokoza na larte ba vie ba matina car nga pe na matina car ba démarrer nga pe na démarrer ba poussani nga pe na landi obi ke ba telemi petit nini absolument to landa ka bino ah or que siko faut ba kende na cyber ba betsa liste et kende ngakati siko ba moni bina depuis 17h ti ba 19h moins na Hollanda bango partout ba craquer ba ke na cyber moins za na nzela ya ministère ya finance cyber moins za na point wa ba telemi ba kisu na choite po e réseau kende ba koti na loma ba koti kuna biso bete miga libana ba umelire mo bazo bimisa tete ozaka ba moni bina ba lembi pour faire beaucoup là y a na réunion ba bengi ko fait beaucoup fois ya ko signer tout à l'heure fait beaucoup là à côté na cyber a signer biso zaka libanda via bimia ke ah ba vie ba au petit bozo ça ni biso bi oh bolo ba to kende ko fait beaucoup là inde to vandi dara wera son ah bino bolo bi biso to kende wera ya côté wera tanga bimi maman atali ah lof yeto coopéra bien Mamoura ye président ni abina lof kitoko ma toujours comprendre Jésus awate biso peto ye mais toujours baté ba les nini biso to yawa to aflu wera bité za pena ko pa ngakati ba benga pona ko signer ngape colère mati ba vie ona ba bana ko coacher makambo na otanga ko moteta ba bimi na bisi ba vie moni makambo salaka nzamba o mona bino mais biso to ke yeba ke nzamba ko résoudre ngoka toke tokumna nzela ngabi ngana yebi bureau ya Katumba Mwangi pa izala toke to funda bango pa Katumba Mwangi biso mama ofunda to bana onkala batunde ba yeba ati toke pa Katumba Mwangi biso tu ba léopard tokomela bataka Katumba Mwangi ba yambi biso affaire ni ngabi non mokonzi to jouer koke mokonzi azolinga yamba bato en tout cas bato banda yamba bato biso to kenda ate biso pe mbalo to lito zala to ba makam nini ba sola po biso pe to ba misien ba boy bino bo zala ba boy bon bozonga na bino to démarrer car to zombi dans nzela kana mona ba vie wana ba benga na biso na mona ka moko na nga bengi alo gode zo ba tuno boya osigner do ba gangeli ba ona likulu to ke boza o to na RTNC to ina RTNC to kuta bango tu ba star ni so Congo ba osignaka biso pe to ye wana to signer to cheba numéro to kela la to bi sili balo venala ngaka di to sala quelque temps après je me suna la mungi na parler na mona Dominique Mabwa benga alo mbuta oza ngaka tinga bité nini abi mokonza yambi batulelo bakimi biso kaka tala baza mitema mabe mona ebisibilo non mais oyoka bango na ba conférence de presse na ba beta rap to beta wapi ozo mbongo instrument wapi
louer bar ya répétition wapi okopesa ba mission nini po mbongo tu eza na baso organisa donné toza boye biso masolo mbongo so yoki masolo mbongo biso za esuki na $200 so babengi yo jour wana bayebi ka aweza ma 200 mais o pena makamba ko banda 1000 obano kende exclu yango no moni nzamba zo sala ke lelo nzamba bano bimsa ba polele donc nzamba décider pena ba polele mutu musubo mona ke mo santu ye mutu malamu mais kombo na liste ebimi ba musubo ba kombo na ebimite c'est pour bientôt pour ça maka munzambe mda planifier ngo to bano ye ba bango moko mo bo vani bina ndako ko piquer crise na ye ata mbalo ba kombo itangama ba musubo ndimite biso ba pele ya ba kiba ya presque monde entier na ye ngabi biso ye ba ina biso bango bandakala poto kana liste tamba auto kabula $10,000 na sokoda na mutua $10,000 na peso ke tala ngo ba komara transport $10,000 we banda liboso na ba transport moi $10,000 kala mingi te awa biso to leli biso za na ba clip to bunda to na ba orchestre yango no moni bandeko boyo ka bango suteta batuna bango ba beta ka to beta te po mbongo nyoso bango bakanga imagine na lokolo ngombe muza pesa ka bango bazwa to na rais bango kaka siko to bandi pe na fachi babandi na ba $10,000 ba kotiti na matanga siko to ça donc pour empire bref pour empire faut botu na président Dilu azawa président Papitex ana paré donc bango kande ba ko pesa bino ni ngana on sale l'effort depuis les 25 pour na batuno so empire na tché déjà nzembo na marché comme on m'a véro so dans na YouTube obeti AP production Godé Lofombo ma véro malheureusement et bien il est 25 général des fois akufi les 27 donc na koka ki lisute ko sa promotion et puis première fois nanga na bima pena libanda ya parler na biso eza lelo pour na conférence donc na bana c'est la 40 jours et koka pour nga na pire petit ya des fois pire petit na doto bandine nga na deuxième primaire doto la mbetu moko ndako moko mbetu moko azaki chanteur ya grand frère nanga Chorambe donc nga na koline le roi petit na ti nga pe na ye comme musicien yepé na babiloko na ye a comprendre que petit na nga comme expert babiloko na ye na big star programmation prise de son arrangement kobeta même babasse ngam na koma ko salon en tout cas na banzembo en général des fois surtout 100% naza na 70% na kati même temps azaki na exil atindela nga billet avion ye na landi ye na obeta pe kuna ba 8 mois pour bana yo se sentir dans leki na ye donc on sait le boulot mais azat siko na leki na ye donc azaki pena trop attaché na nga et en tant que ba Congo le rôle avait akufaki fona zela 40 jours pour na bandela sous ba promotion ma véro parlant de ba empire ba osepela pour le bon mwana nazo revivre pena empire ba yo ka musique pena oyo ba empire ba lela musique na biso kinda bi bo sentir ngo et puis comme artiste et tout Nathalie Pelelo kilelo ezaliti to boyate kilelo ezali na lugi pe ba parolier na sombi pe banzembo comment ba payer nga na payer te na vani na grand prêtre mon amoni parolier mo akoti yo te ka banzembo ngate o viezo pe o na be na zuiti donc ndeti parolier ni po ba grand prêtre abatanga nga na bomba te Yulu fiston Yulu oui a coopérer na ye pesi nga de na album na nga o na Francis Wandane Francis Wandane pas pesi nga en tout cas pour l'album si ba pesi nga mais banzembo écoute na album ezaka bango de na Francis Wandane na fiston Yulu donc côté wana bozala ya osepela bao balingi kilelo baoyoka bato empire pe bo osepela makasi po kuna na sali pe reprise ya mbula tika makanisi donc na beti yango pena soda distro kansaka yango wana mais na beti yango bajour wana yembi yango moto ayembi yango bobo chante et puis na zongeli sun tsombokila nzemo wa pepekani
Somboki là, vieux Jojo Komomta Yembiango, Jojo Komodagi déjà dans Empire Bakuba, grand chanteur. Yemta Yembiango, Yembiango na Germain Kanza. Mais on a tout notre temps, ça featuring. Featuring ba featuring ndeti ya ba musicien kilelo nengo lobi ba ndeti falia ko zala wera ko zala inos bia ko zala gezma weta ko zala dajwa ko zala kilelo te moi surprise à mon corps mais on a roloba on attend nzembo lobima na roloba on te me bato ba remarquer na batuta bato tangi wana mon corps na bango bato tamba osomba CD ba sentir et rumba moya makasi za kuna yinta yembia donc yo sala no ndeti ve lutumba yo komi kaka ba yembi to yo mopo simba micro yembi te omoninga naza bassiste boza fier na ma pardon dena bona rapena na bendela mboko naza parmi na monde nazoba pour Afrique déjà na presque likolo makasi siko na monde talaka tango za likolo na Afrique donc c'est goza na monde siko na mona ka sona ke koyemba koyemba na mvutima mo sa na te otika basti siko na koyemba wana ba chanteur ba likinga bazebeli eza ko lokati otiki bena place oza na top ok na yo siko oza na sima ba bon chanteur lokola ba Ferré ba Carlito ba Manda chante yo za siko na scène ba Adrisha yo za siko na scène o monde ko loka eza elengi te ya on a linga ko meka ngote donga na zaka na basse pa yo na za mieux placé na Afrika wa toza na mso mingi te osala musala na Congo mais bazui kombo na yo ba pesa ngo na ba mboka misusu mutabeta basse za Cameroun ba bien le fond et belo mona na Congo ada be chanter ada be na mbongo bena ba pesa kombo ne na libanda te na musalo ya sala doye musane ka apona partout masolo mbongo iza ya zala yanga komane pe na mbongo et puis ba omoni na mboka na biso ngana ko mofunda omoni ne balo ba ko transport ba musicien ba zona ba transport leader wa mbongo wana makambe sili ayipsi ba mboto monana mardi akena eti ba musicien makolo ngamo na kuta na ba surprise to yaki na transte bon ba pesi binote ba pesi te donc la majorité ba leader na biso ba komana mbongo ebele po je basala ka yango mbongo ma ba zwa ba kabula ngote na ba musicien leader a reçu $5,000 a vu 4,900 à Tchena poche $100 à bengi ba musicien ba adam sous 30 bon bokabula oyo omoni vite omena ngamo pe na ki musicien mais nga so omoni na o matapena te na mbongo po place a masolo mbongo na balongolanga et puis ba chaque fois na kutana na mbongo ya orchestre na kabula ngo na ba musicien donc na ozonga parler na bana na femme balingi d'orchestre te pour ya outi concert moyeno na mbongo moni yango zo sala ke biso to zana no moyen kaka toujours débrouiller ba mbongo bineza te mais bango na zo bisabino so a dui $5,000 4,900 ayi mutani ngana o payer carte le ba question ya Jordan Lubaso de ya Kaskasongo Luba paix à son âme Kaskasongo akufi na moment oyo ba musicien nungu eza makasi et puis bakangi misusu na mama mbongo donc toza bena na air moko nzamba limbisa aza artiste biso tout oyebaki asala ikombo na ye nzambe ka yebi ndenge ni akundama pour le moment ba musicien tona mission okota bureau ni na ok na lettre na bureau ni ke boko kota na bureau musu ba bouton mo ezaka na serre mona ka fini abatongo bango obalia ba mbonga bembe ba mila ba zuyo mikolo po mona musicien ke démarche mamo e bembe za passe ya passe makasi imiko biso moko toza déjà na désordre po bandaka ba mbongo wana eliami epesi pena désordre osakana réunion zate le donc Kaskasongo nzambe kaka ezaka neza ke bozwi liwa me bozongo era couvre-feu yo kandi baolelo libanda baolelo te donde Kaskasongo azwana mais nzamba osala baoyo bazana ba moyen tamse obimaka mais ndenge ezala binaka imiko bokusangani 3 bokebeta porte na bureau gouverneur lelo ya pas faut batika temps loba tsaka Kongo loko ezaka musana ye ya lembaka te ye kutata ke na famille babeti ayaka kaka
po eza passion na ye mosala na asalaka yango wana mais biso bamisi eza mosala na biso te et puis na minute oyo vraiment réputation eza ya mabe fo topema nanu nga mpe na koconseille kutu bakonzi bayambaka bayimiko wana soki bake na likambo moto aza vivant so moto akufi na ye bakonzi bino mo bosalaka tout boza na baservice na bino boyebi pa basalaka tout au lieu moto aza vivant neti biso baoyo na vivant na besoin de soutien, na besoin de bongo. Mikolo na piéton. Ta makambo yimiko fallait bundela. Biso ba oyo. Isa te kaka wana il faut boma Sokoda. Te Sokoda eza société de droit d'auteur. Bango pena soki mboka pe la bien. Toko kende kutu vers gouvernement. Normalement. Sokoda eza pena société de droit d'auteur na eza lokola banque na biso. Malheureusement bato baza likolo nango ba dirigeant na Kiloma ba pesa na Sokoda to na Soneka tenga na za membre Sokoda kasi Soneka tozala biso to bata Soneka tango Soneka ba bomi yango biso tu na Soneka to kota Sokoda siko Soneka o etikala ezaka toza na RDC lelo ba boma molobi nga ba boma ngoti po l'arme ya rapé wana ekota baliaka na baonde balingi yango moni biso bale tout obokela gouvernement so moni biso zo souffrir bweza gouvernement po makambo to eleka na Soneka na Sokoda gouvernement yebiango ne continuera nango nde toloba no boye Soneka pe bazo percevoir bambongo bakabula pe so ko vérifier bata Soneka fo mona bango nde auti mikili madana do bana bambongo na maba kabula ya bien ya o musala biso sala lelo bambongo bato balokota na banzela nde ba droit d'exécution lelo soko tali bien o le kana ba ekala o ka mingi mi ange midem mena mi ange midem wana barumba presque tungam na betia o ka barumba mingi ya héritier e fandi simina ko jazz ngam na beti siko ngam to bato yo ka ngam mingi na zwa na ngelo kote mutu mo s'organiser na ye et puis gouvernement e batela gouvernement e batela bango normalement ba mibi mais bakanga bango te ce sont des courageux ba s'organiser bamusu bana Soneka bamusu ba du Sokoda comprendre donc biso eza passe na passe yango no moni gouvernement ada na choix te so mission du problème faut ba yaka ko sunga po bango ba responsable jour gouvernement ko doit décision non mama Sokodo fait bon vient biso il le peuple akufa il le peuple kenda na ville asomba vewe ba futie na Soneka akesomba vewe ba sachet pourquoi pas biso maintenant na Sokoda ba futanga $58 bolo basiko bino par mois ko siko ba futanga biso 6 mois après au moins ko aujourd'hui $350 yo mona on est dans un jour wana mais biso za ba doit check na zongi na parler na o ezaka 6 mois siko na divisango na vu $350 divisé par 6 et puis $58. Donc on comprend les réalités. Il y a un moni bato bazolo ba balofombo wana te tozana kati ya nzungu moko bato basorganiza masolo to mbongo za bango Sokoda basakapara nango Soneka pe kufaka te ti lelo bazali do bakabula mbongo entre Sandrine Mungoza mbongo za $25,000 selon ye abeza ya matanga me komende ni bokabola ngo bon nazozonga na obandela nazalaki te oui mais na ba voice na yoki na condamné vena biso a Dieu Salemba po na ni toleraki po bato wana ba 1000 baza bato Sokoda na Soneka soko landi bato wana baniaka imiko donc bango babanga po ba yibaki rola imiko lobi au moins ba 10 000 bakabolaki bambongo na fallait na imiko mais Sokoda mdazwanga Sokoda da habilité te ya kokene na présence ko zombongo pour na ba artiste Sokoda ezali apercevoir mbongo de partout et belé pe na zo biso bazara nango faut bokabola ba mission mais makambo etali ya ba ça venir soanati nous kalo te biso cha été vers botola place à Verkis to cha été basala jeune bango na ba Verkis ana âge de ya retraite venir kalonga zo relève bon mutata na retraite ba jeune boyo kanizate mutata na retraite a gagné parquet et puis a gagné mais azonga
azongaka te RDC na biso eza mboka moko pardon verisa akenda mpena na parke afundi nde balongola ye papa aganie mpe mais zonga wana totala ti lelo azonga te kuta beli po azokomprendre te naa na makambo tu ya leta na ganie mais nazongi bulo te bakangi ye kutu donc en bref 25 000 wana via Dios fallait pas pesa bango ye moko na nazwaki 18 000 mais manda obe eza mbongo batransport ezalaki désigné ya matanga te car nino oyebi na mboka oyo bafutaka $500 car musicien bazali na orchestre na bango esengaki lokwa ya na orchestre na ye batransport ya musicien peut-être na butu bobetaki babetaki bapita bazwaki transport wana nyonso nga kuna aconseille bango bavanda bina na ndako batika na bapresse makambo na bango seyebani bavanda bango na palais atosali défense ndenge nini ezobimisa bino kutu mabe ebimisa bino mpe mayele moke vraiment da conseil likambo mayele ezocrée problème mais eza normal $500 obeti te soki obeti te osala fo zongisanga donc eza nango na sens te nga conseil na opesa batika nano mpena presse bavanda na pale po plus ozo se défendre plus obima mpena moke obima mpe mayele surtout ezosila eza na des avantages na bango conseil na opesa bango bavanda mpena makambo eza mpe mamwa nzambe nzambe asali ke boumeli na masolo ya mbongo kopi nyonso ya mbongo bozalaka mbalo nzambe alingaki bato bayeba bino sikoyo lokwa bayebi bino atosali défense ya ndeni esimba te bato si bayebi ke d'ailleurs nga na mona biso makambo ya $10,000 botala baliste ya $10,000 bazali kingaka ti oyo bakimaka biso bazali sikoyo koexplike nini $500 nga nayebi te car nini ya $500 epuis bamusicien yango boluka bamusicien botuna bango bino boya presse botuna bango na bandako bazwaka transport na baorchestre bazwaka transport te babetaka baconcert esili zonga makolo mise nini azwaka transport biso mwa moke biso baprésident oyo toye na motema mpe ya bonzambe biso nde topesaka transport mais onga nayebi wana bapesaka transport te. Merci Président Lofombo. Je crois que tu vas continuer à faire question. Sous question, Moko, Toko Martelé Mouké, mi ange mi démon. Presque, nous sommes à 4 base. Imaginez ça la maka, héritier Watana Bazan orchestre né à Anasima, na basiste nae. Mais bon, ça va basiste na bino confiance. C'est comme une studio bazui Lofombo à Betty. Bon, j'ai un conflit à l'andéni parce qu'en tant que Moutunga na osepelate. Ngam na répétaka ngam na beta ba concert mais ce comme na studio Lofombo ya bete linga ngala bandolanda ba liné ya Lofombo bo gera conflit wala ndeli eza ko to conflit eza leader ayo ede ko ba mission na po mission biso ba Lofombo lelo na benga nguma lokito prof kwana nguma lokito da baisa beta vanga ngasiko na yekola yi carrément na élève na ye c'est clair yo betaka leader na yo azana nzembo yo sala atali ke niveau na yo na expert po biso koma ba expert na benga expert nga moko pe na album na benga ba album na na wuto yipisa bino ke Germain Kanza yemba yo ka na album na Ténoriste ate mina to tala nzembo yo na ligne empire Ténoriste na nga so ayemi ko bima boyete du fona benga Victor Eleison abeta na cocktail e bani na ngolelo te ezo ede ekuti potonga na beti yetanga kozwa ke yekolango amati niveau. Vous comprenez? Donc, biso pétant to côté vampire bakuba to mona pepe kala ke sala bom na ye na ba poto abeti na banguma lokito et ya biso to interpréter. Ezo kolisa yo ozo ko atteindre niveau ya banguma. Donc les gens sont interpréter le fombo. Ozo yango bien. O pousser de ya pemina lo fombo. Donc normalement ba leader ba eda bango. Mais ba leader o ba sala ngo ba leader ba visionnaire. Héritier sali nzembo na ya talibo nzembo eza lokwa magali zo pesa lokwa oke jazz awa na kina wana na kobeta basse lokola oke jazz eza gode lo fombo abingi gode lo fombo na ye pe na yoki yango nzambe ya inspiraka biso omoni nde tozala boye eza donné à tout le monde te inspiration nzambe apona eza na bato ekitelaka omoni mpo bosala appel ko boye eza inspiration ekiteli mutu moko eza kita na bato ebele te mais boulot est génial. C'est un boulot génial.
mais idée wana ekoyaka pa motu moko nde omona mpe biso na miziki création eyaka pa bato tute alors bato nzambe esasala bango mpona création baignoraka bango te soki oignore ozangi yango mpe sikoyo balidere oyo baza bavisionnaire lokola baheritier bafere bafali pupa bawerason babengaka baexpert na makambo na bango asali na ye mpe na bamisien na ye mais komi ere moko expert faut participer abengi expert atie loboko na ye mais nyonso wana ekoyede musicien na ye mpo musicien neti sikoyo ntango okende na ndako bandoyekolango atteindre niveau donc ezaka nango conflit te. Merci beaucoup. oyo liboso bon premièrement oui yaka c'est bon kapanga premièrement ngana banana komi vice-président ya Imiko ezwi tenté Imiko normalement ezaka paralysé Sokoda a dépiéçaki Imiko po Imiko président nango ezaki Verkis et comme il a une perte de vitesse tant Verkis ake na Sokoda ba dépiécé kuna ba longolier carrément Sokoda a botolaki ba rôle nyonso ya Imiko donc Imiko bengaki par terre grâce na biso ta bakaboli ba $10,000 wana tanto comme funda to comme déclarer ba kondipe ba yoki na likolo siko na matanga oyo nde place Imiko ezongeli rôle nango bon avant matanga to s'organisaki déjà tant to s'organiser et nga ba yoko pona ngai parmi ba vice président donc nazwi na nga tenté pona koloba ke ozalaki vice président eloko nini bobongisaki tozwaki nanu temps wana te l'état na komi vice président ba réunion ka boye général akufi et puis tant général na combinant ba mona réponse pe mususu ezaka na même ligne tant général akufi nazalaki obligé ya kozala penza wana na comité d'organisation ponga na ki pire petit défaut ndenge batu tu bayebi au GP oui nga kutu na vane na ndako babenga yaka kotikela biso passeport ozana liste bato ba okende douala kozwa corps na kepe na pesi passeport na ministère ya culture et des arts mais na veille ya voyage tant que la INRB nga déjà na banda grippe ta batali température ba conseiller ba bi omoni douala wana ba otrike ku na équipe bon yo na température aboy corona fallait tikala ya on a kende douala te ezaka pona ba grippe mais na Imiko tozwaki temps ko s'organiser te tango sikoyo nga lokwa na yebike na lingana nga bosoto te na vani na ndako naza vice président na yokake ba engagé kombo na biso sanga na yeba carrément fona démissionner na zelani eloko na yango ezo ma Congo bato balinga ko démissionner te bato balinga te ata yoki poto c'est la réunion na réunion ba no convaincre non na monde entier tout le monde même na France soda mo ba betaki lisasi et bomi mutu ministre de la défense a démissionné tout le monde à Paris a démissionné à toute la réunion a expliqué à tout na soda na yo lisasi ngo bima ndeni et sa responsabilité to comme neloko wana na Congo d'autant au moni ça ne va pas na place où aux allo dirigeants démissionner ah ba to balinga o démissionner te faut ba longolo kaka ngala ngena la exemple tana moni ke ba informer et puis na ba preuve que oui mbongo moge bimi na komba Imiko oyo ngana za vice président ngana za informer na mbongo liboso na longo ite pour ba mbongo ba te belo ba comprendre ite gouvernement kundaki déjà général abimisi $49,000 ya avion ya jet abimisi $9,000 pour na famille à Salamatanga abimisi $10,000 ya ba musicien wana yebana ka pena na officiellement na Imiko ngape na gina ndako ba benga et bimisaka problème te oyo bimisi problème même wana famille azala ta ba pesa ba mixer 10,000 ba pesa ba famille 9,000 ba swana te bakanga pe mutu muyibi te bakangi ka muyibi po anini yo bino boke démarche na komba monwei et puis na komba Imiko siko erreur basali ba memi bato a Sokoda au moins pas défaut ya bato a Sokoda tango la rebimi balingi siko ba salir action ba 5 ba 1000 na ba moi pas ma kufeli bango ba jiji ba 1000 na ba kena ba on ndako yo sikoyo tango kota lettre pas gouverneur
okomaki makambo yo osalela 25 000 gouverneur papesi yo 25 000 mais yo duno 18 000 yo du suba 1000 opesi ba moi place ebomi via Dios. Donc en bref constant nakoki kosala yango wana nazalaki na choix te nazela ba réunion mpona démissionner nazalaki na choix te nayebaki mpe ke mpo nga nayaki deya na kombo ya bato yango oyo bazwi bala adrisha satandela nga tout sikoyo nayebaki ke lokola bato wana bazwi bala ekobeba nayebaki lobi epo nazala sali te nabebisa kombo na biso bambemba te nga na mbemba aigle fallait pas kosalira yango père na ngai yebisanga yango epi père na ngai aloba na ngai eloko mona li mpe nayebisaka bato baprofite nango atolingaka mutu te atoyini mutu kosali mabe te wana eza leson père na ngai atikelanga yango na marchaka nango ti lelo nga na kozala zino na lini na ngai yo te mais jamais na kosala mabe so naye place réunion mo baolinga badétruire na obima na kozala wana te eza leson père na ngai atikelanga na kola nango ti lelo nga ta na lingi yo tata na zosepela no te mpo makambo ezalaka nango automatique motu mosusu pasali no mabe te ta dernièrement na otala match ya Marseille na Montpellier nga na nanga moto avita mais lokola bakambo akoma obeta na Marseille lokola azalaki réserve obike na osala tu bie kota te nga mo mpenza na ndako na babie kokota te paya alinga abeta kufra na bie kokota te ti bakambo so akoti nde bie kota omoni makambo yango eza automatique. Donc naza nanga mutu na bango te mais lokola bakambo aza congolais akomobeta na Marseille donc navandi mpenza ko nga mo esprit yango ezoyelanga mpenza paet aotya te ozo comprendre donc eza babilo mo automatique alo soko olingi mutu kosala mabe te na sens wana. Donc so naleki sikoyo na question ya Prince Kinwani ya Kinwani okola ndaroga te esimatise na ayembi différence eza nini nga naza moto ya nsima mais na bandi nao nayemba te mais lelo bobenga na conférence de presse bobenga pwani donc différence eza place wana naza moto ya nsima ndeti bato ya nsima te nakota na empire nazala parmi balider na empire bavoyage mosusu esalama na babraza na Congo Braza pepe kala okende te mais Lofombo Juna Dokolos joli bébé toke représentant ke ba leader empire ebeta na ba place musu ba cha ba fiche na elongi nanga na yemba jamais différence ka yango wana nga naza mutu asima me nzamba salanga na étoile moko et puis na yebite delta ngo soki biso ta musu to koma na trône te ti lelo pona je wana ba sala wana ya mbongo le partout mbongo ezali lo fumba kozala te yango wana kaka membalo baoza surpris po nazo ko annoncer que na bazunga na maison production mo ya munene na monde mbalo donc nyonso basala eke na mai nzamba za na ngongana sala nazo siko na maison AP production oyo eza basé na Bruxelles ya DG Marcel Zoum. Donc lelo nde nazo bisa oboye na problème mon côté pona kobimisa nzembo na problème mon côté pona kokota na ba plateforme o ebele ya monde déjà na minute on a affilié na Sabam na sali effort mon côté na komi actionnaire na Sabam na sali effort mon côté maison production de sala et lelo na za adresse na Paris donner la lobby croyant que le monnaie za botozana wa franc congolais abuo. Donc makambo na bango tu basala wana nzamba répondre bango na mbala moko. Donc ça ne sert plus à rien ba continuer ko sala ba kabala mais ça kama be pona baninga pe mususu na ba juta mususu occasion nzamba sa elinga te batika ngo mbongo soki pona ba artiste botika ba artiste tu bazwaka bino ka bozwaka pona lobby so ba iba junior ba betaka watu yo betaka poza na ba kopa mbongo tous les jours yango betaka baninga ba ozwa ngote. Vous comprenez? Rapidement, deuxième question à Kinwani. Deuxième quand fali ngana na betele fali maboko makasi ngai ba joueur ko ba kokite ko mema kombo RDC na kan na entraîner na bango mais il y a memi kombo RDC na betele maboko na féliciter makasi pena
mais koloba ke à part ye mutu musu te wana nda lobi mabe wana lobi mabe otangela ye 2 personnes à part ye 2 personnes te pour artiste na Congo to de belé otanga dete ndeti nani na ba qualité ne pas beta to lobi na ba qualité na ngala ba makambo na pesa eti moi sa président azwa chimie botanga te aza na raison côté ba qualité aza na raison aza na top na lelo na Congo aza na top et puis à ça le spectacle bien ayembaka bien aza na raison mais ye kaka te wana nde na boyi côté wana aza pena bon akosala spectacle kitoko d'ailleurs ayipataki bato nanga moko ayipataki nga na betaki maboko mais soki alingi alobake à part ye motu mosusu aza te wana nde na bino wana eza erreur fale korectifie yango wana mpena eza erreur mpo Congo eza mboka baartiste avant fali abeta groupe moko ebetaki wana ye bambunda basalaki chorégraphie avant ya mata stade mpe ebetelaki bango maboko mais ngai nayebi groupe yango te donc on peut bakoya kozwa mpe isi rombonda inaza basali chorégraphie ya bien na stade bango abetela bango maboko donc oyo eza mboka baartiste kosous-estime yango te kominimize yango mpe te ke Congo mobimba totikali kaka na artiste moko te aza bon aza na top abetaka mosane bien et puis azosala fierté na biso bravo et surtout amemaki kompo na biso na kane mpa bajoueur bakokaki te des basistes oyo ndimaka basé belé mais yo salaka sélection à 2 wana na kosala ngo te mpona ya Prince Kinwani Prince Kinwani limbisanga na kosala ngo te mpona naza papa lelo na Congo awa na kini ta mosusu bato botyakaka te boorchestre te omoni na Congo bato bakomo dirigeant eza babasiste mpona impulsion na nga na obeta tolo te lelo babaise nde baza bamaestro babaise tozalaka second plan na baorchestre nga na ye na longola yango baise azalaka su second plan te lelo baise ndi mtaa maestro keye na orchestre tel omona maestro na mao basiste kenda wa basiste sikoyo parmi bango baza lokola bana na nga eza lokola papa moko boye ndeti nga buyo kino nayebisi ngai lofombo mpona de bana na yo kaka na bana na yo tu oyo baadanse na oloba te na oloba kaka bana na nga tu baadanse et puis eza vrai lelo babasiste so osalisi orchestre na yo okozwa nde bon basiste soliste okowumela accompagnateur ya malamu okowumela okoluka ekoluka mais basiste okozwa mpena ya bien lelo na Congo nasala impulsion moko ke bagene bayekoli basse rapidement po bango mo bakomela nga nayebisa bino so bomoni santo nanga na lar te nasepelaka fort na messenger na nga olamuka boye bayisa bengi yo vie umela nzambe na biso vie soki yo tende biso 0 et puis ezaka na Congo te s'il vous plaît babayise de partout na monde bakomela nga to na mboka moko bazelaka na kufa po balobaka elofumbu azalaki nani asalaki nini mabeka ya mboka na biso donc nakoki jamais koya kotanga komba de basiste parmi bana na nga lelo nalobaka bango kaka yeba parmi bango na mwana nga azali mwana nga liboso akomi parmi bameilleur bayisa Congo lelo nde toloba akoli rapide abeti yango rapide mpo nini aovanda ndako na nga adejenaka aliaka lelo na Congo bandako ebele te balambaka yango ozomona bagene ebele mpo akoma rapide makasi na mosala ne eza pasi mais mwana nga ake nango rapide alors lelo nazobisa bino aza parmi bameilleur bayisa Congo lelo mais nakoya te na bandi mwana nga boye na moko ekoboma baoyo misusu wana bayibeti mpo na nga babetaka mpe bien bakosentir papa bwaki biso nakosala yango te wana mpena bolimbisa yango. Dernière question ya bisi akoti na vie privée ya général abota to abota te na vie après matanga lokola sokode kombataka imiko oyebike bakende kopesa enveloppe ka bapesa enveloppe na mowei lofombo na mois de juin azwaki répartition te babai mbongo eza te lofombo na mois de décembre azwi répartition te mais na dei mpo bamona bango baza mitema malamu muti akufaki bakepesa part sociale nzambe abatela bango nzambe apambola bango mais towelelaka bato toza na bomoi bien ezali biso bato toza na bomoi nde bowelelaka biso
bozela te mutu akufaki na ye bokomoke nopesa badon bokomoke nopesa babiloko ebele eza na sens te biso bato toza vivant gouvernement na profite na question nabeta se te général des fois tanga na bomoi mbongo a jet wana so bopesaka yango tamosu ndenge na obeta na Cameroun wana te $49,000 azwa ngo te mais général des fois akufi bobimisi $49,000 le fombone na boye na piéton na minito na carte gouvernement botala boyoka so le fombone lo akufi boya bosomba ba cercueil ya cher bosabani quelle façon de diriger bo changer boyela ba vivant tozana bo moyibo boya kosunga biso maza na studio d'enregistrement ba matériel na ngai utaka ba Londres bani na futaka. Deux questions à Souka et trois il y a Souka, c'est des questions à Souka pour te citer to tenir compte en ngonga même na bango o ba kima biso na ngingaka na yebi bango oyo ba lijwa ba makolo ngombe na yebi bango pa musée oyo ba kaboli ba $10,000 mikolo na yebi bango siko tango via Dieu Salemba otanga ba kombo les mêmes ba kombo waniso na sani bango bango kaka banani susu bakombo na oyogi wana bango wana nde pona ketala ata bino busala permoni babenga awana ka bosolo mkasala ngo investigation busala ngo pe boke vérifier boke na liste sokoda bopesa ba $10,000 banani boyeba tel tango ya otala liste omona yeba se bango kaka juba bengana biso na ngaka jo bakima biso bala muka 5 heures si bakenda obi ke pona kata ili solo to landa bango tiki ngaka to décider to landa bango to koma côté kinkole saka kongo to bisango coach loko to lika aéroport to bano pusana na benga bango ngabi ko benga bango te saka kongo salaire ra benga bango bobebi ato ana nzela to nto koma tanga katika téléphone car na mse kufu to fungula coffre be kure katani ba utaki ngakati ba doubler biso wana ba oleka biso ngana obelela wa ba oleka biso ba tel matin tabaza ba méchant mona te do ba s'organiser tout ce qui est mbongo ka bango ngape na na mawate ata mukiti za nzambe mutala to souffrir mama la bio biso mbongo to zwa ngote so ki lo fumona masolomo mbongo donc 200 po liano sila nonga le même jour ba mbongo bina ba kabula 5,000 na mutu 10,000 $1,000 le fumba ozala wana te to lembit siko to funda bango na ba TV to sala be mission eloko ebujaka te na kendati IGF o boyoka ki révolution culturelle ngande mutu na bimisaki idée ya IGF na kati ya révolution culturelle et puis révolution culturelle ya puyenga to keti IGF to funda bango na IGF ti lelo to zwa eloko te siko ngaku na lembaki déjà na mona ka nzamba laksi bango siko na sani ngana ofinika bango elamba na ko aider bango na makambo wana te pona album ya général des FAO na lobaki nazolo bango tout partout ba ko zwa kal na vie na bango orchestre wana le fombotan na zana no vivant ngana leki ya général des FAO boyamba bref ka yango partout ba ko zwa kal ngana za arriva Maître Gims na famille ya général des FAO to lugela bango trouble te famille tout est dans l'organisation na ba papa bazali ba mama bazali et soki nzamba zo mona première réunion ezaki na famille ezaki na quai de poisson ezaki ngai na dikandonde to tikaki makamutu to zui mama leki to tsongisi na temps et puis azongi a continuer réunion donc mingi to sali mingi pe to kosala famille abatu to kotango te baza organiser ba papa bazali ba mama bazali eloko nyonso koya bango mo bayebi nde bakosala partage na bango modo invité na biso Godé Lofombo batu bako retenir nini pe opesa programme ya orchestre na yo
Ouais, na bandina nous na so ba tuba retenir selon ba question na bino. Mais thème boloba ki pena na sentir en côté. Entre Adio Salemba. Et botangi waze quoi, Adrisha Manda. Nani azana raison. Abanina raison liboso za Adrisha. Po ye a dévoiler pas za mutu nga te pas dévoiler likambo yo ya mabeli ngoko salama e bebisa makame belé lobby. Mais lelo nzamba sungi et comme passe pour mon ba mission oyo batangi ba kombo na bango place masolo mbongo mo eza baya lisusu ba comme na moi eza automatique moi jeune mo ekoti et puis bazo bozo le canon mais ba mo déjà que tam so ke zoala dozo comprendre et là ti ba on a et puis c'est déjà bien lobby makambe bela mabe odimé grâce à Drisha et puis na ina présent waze quoi ah bravo ngana obunda la ba jour na me ma mission nga pa waze kwa na ndako na ye to petela ta denzem ya live po lelo nga ba ba komela nga mona mda obela nga incorruptible le fombo po yem da laksinga ba batu ba yeba iteke na za bongo batu ba yeba te ke le fombo da incorruptible waze kwa ko laksanga pa batu bravo aza pena la raison et puis aloba ipina boso bon manda chance manda na banzi muta chaki en erreur ou bien yemo muta comprendre que mot incorruptible et loko muso ezawana te sûrement soit yete batone ba po ngape batu ba benga nga ah waze ko lobi mabe faut répondre ba musukuti na Facebook na so botali bo vérifier bo mona ba écrit on ezali nga étant intellectuel na ba non faut na yoka na nonga moko na yoka waze ko lobi nini na fouillé na yoki bena waze ko abi oh le fomboana Adrisha Manda baza ben correctible oh siko luba na na osilika point muto avanté nga muto a présenté nga comme incorruptible na monde Dédé à quel issue abi ba petit wana so dans na cop non ko benga ba on ba ofunda mais cop ni no ba ofunda yo ah cop mabe donc ce qu'on a un cop non mabe ko benga te a épargner donc a ibisi bato na bo benga lo fomboté et puis ngana comme sauver lobi som dans na cop mabe o benga ngata o dans na cop mo boye to ko no ibelo mo ba o benga ngate po ibi ke so lo fa ya o ko yebana do waze ko sauver nga siko lo bana na osilika pona ni donc pona manda je regrette les abatu ba chenere ou yemo de comprendre mon incorruptible donc pour orchestre nanga malgré ba pimele mbongo ben je me bats et puis lelo na suis producteur nazana nga soupena na makambo le lara soupe album c'est bima le 25 mais le ko na za le général na kokoyi ko continuer promotion ya ma vérité na kataki tout lelo yo 40 jours ah tangana bosana obi ke bato bazwaki bambongo 40 jours so yimi kokeli mabe boko no zongisa na famille boluka balega defao boluka nani bozongisa balaro etikali o pena lete ozana na maboko kene ozongisa c'est très important biso kuna bandeko ezaka mabe makasi moi en famille azolela ba répercussion ko ya après eza mabe donc pour nanga tant que leki avie ya on a katatu mais na profiter à partir de bino na sabatuke kota na YouTube beta AP production Godé le Fombo Mavero mon clip nanga o ibimaki le 25 mesure retard pour na to vandaki na se to zape na se tisiko pour na matanga vie. Merci beaucoup, amis internautes, chers chevaliers de la plume. Ça commence bien et ça finit bien. Je dis grand merci à le boss de cet espace, Flat Hotel, les amis de théâtre. Lui s'appelle Major Bissadi Dizolozolo de nous avoir accueillis. Merci aussi à l'association de presse en ligne du Congo, appelle quoi en sigle. D'ici là, portez-vous bien à la prochaine numéro. Bye. Bye bye.